Ya Pichu de Panama, tomoni yo awa. Eloko nini vraiment ememi yo awa na place oyo? Mais tozarias na DS. Tozarias na DS. Moto liongo na biscotte mbala asalaki leka ye. Lobilo tozarias na lelo mbele nde zarias kunda batua. Donc yango esengi ke to Venezuela tosala perezaki bokumui mpela tozwaka ta corbillard ya moto liongo tokende tika yango na mabele lise yango monastère toulouse bato toulouse tozarias awai. Ouais, moto akufi azalaki artiste lokola yo, asalaki mpe mosala mingi, mais leçon nini otire na liwa Shiko Pululu? Makambo ya baliwa eza makambo te ke ya leçon. Toyeba kaka ndenge ya kotambola, tobanga Nzambe, tobanga leta, torespecte mokili po ezala ya biso te, eza ya Nzambe. Nde lelo ezalaki ya ye, ngonga na ye koki, akei. Makambo ya liwa tokamwa yango susu te ke o motu tozalaki na ye. Non, liwa moto asala yango eza Nzambe. Motu tu akoleka na eza kwa toilette, nani akendaka kosumba te? Motu tu akendaka kosumba. Ndenge liwa ezali, liwa eza kwa nzela toilette, motu tu foke esumba. Ata baangelu na lola kuna basumbaka, bana batoilette na bango. Eza ndenge moko na liwa. Ouais, merci beaucoup, ya Pichu de Panama. Dernier mot de la fin, na eza nini? Mot de la fin eza kaka ke biso bacomédien tozala na kimia. Soki tolongwe awa, tu tokozwa mwa sucre, makelele ezala te, mobulu ezala te. Bapesa biso honneur na valeur oyo bato oyo balingaka biso bapesaka biso. Merci beaucoup. Merci.